Bandeko Carine Mokonzi Angelica Madelena ba charge ba defenseur bandeko na moment oyo mayi evandi kimia to mayi eboyi koningana Angelica Madelena ndenge aza wana distance na Carine avandeli maki to aboyi koningisa mayi ba charge ba defenseur soki balobi madame Angelica Madelena alobi na bango ngai na Carine bopona moko bango bakopona nani? Natuni bino pe soki batie Angelica Madelena ye moko amitie devant ba charge alobi ye na Carine Mokonzi ba charge na ba defenseur bakopona nani? Non bolimbisa nga inutile natuna bino nakanisi naza na direct moyen bobenga eza te nga moko faut naloba. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, Angelica Madelena banda abima na media est-ce que akolinga un jour abunga na media ndenge azalaki? Non, jamais, jamais. Angelica Madelena ba relation oyo ayebani na bango na sima Carine Mokonzi ata bazanga mbongo ata baza na eloko te est-ce que Angelica Madelena akolinga atika bango akabwana na bango ba oyo baza na media ba oyo ya ba jeune non Angelica Madelena akolinga atika bango te Alors sikoyo ba charge Djenema Ibele alobaki bien Carine Mokonzi na Angelica Madelena bango mibale akokotela moto te. Myriam Mapula alobaki bien na ba site na bango moko na ba emission na bango moko. Madame Angelica Madelena na Carine Mokonzi sikoyo mobulu tokopona susu nani na kati vraiment Myriam Mapula aza komituna Djenema Ibele alobaki bango mibale baza kaka ya ye mais bandeko tosala examen de conscience Angelica Madelena nakanisa boyebi ye asombela Carine Mokonzi mbeto asombela Carine Mokonzi bakiti ataka Cynthia Kapash mpo na Carine Mokonzi asombela Carine Mokonzi terrain mpo na nini likambo nini bolingo oyo azalaka nango na Carine bolingo ya liboma bolingo ya makasi koleka bato nyonso yango asalaka makambo ya minene mpo na Carine ok mais sikoyo aza distance na Carine Mokonzi moto oyo apesaka bolingo ya makasi moto oyo adepanselaka atala te Moto oyo alingaka koleka bato nyonso abomaka meme ba coop na ye oyo ekokotela ye 10000 mais alobi te tika nakende sala ba polo mpo na Carine Mokonzi banderole mpo na Carine Mokonzi sikoyo aza distance na Carine Mokonzi distance na la baronne mais azali proche oyo azala jamais na banani ba charge na banani ba defenseur bien sur nyonso te mazali na ba mitu ya ba charge bazali nzinga nzinga na ye. Mutu ya ba defenseur bazali nzinga nzinga na ye. Alors Angelica Madelena boyebi ye bien mbongo atangaka ba 150 000 dollars devant bato ebele atangi yango asilisi azongisi na saki ba charge ba defenseur soki ba mama poto batindeli bango 200 bakabola 4 personnes basengi merci yoka mabanga yoka mabanga ma Angelica Madelena apesaka 1000 ayebi yo kaka na 2 jours apesaki Cynthia Kapash 1000 dollars ntango ayebaki kaka na 2 jours mais sikoyo avandaka na ba charge na ba defenseur basekaka bamelaka baliaka Angelica Madelena nano alobi eloko moko te nano alobi te ke nga na Carine bokopona nani mais ba charge bango moko bakomi komituna bango moko bakomi komilobela Jenema Ibele akangi monoko te alobi na site ne moko bisika asalaka na Congo Victoria Madame Angelica Madelena na Carine Mokonzi ngai bango mibale baza ya nga kaka nakokotela moto te na makambo na bango. Miriam Mapula ayambi Madame Angelica Madelena liboso ya Madame Angelica Madeleine alobi mama ye sikoyo entre Carine na madame sikoyo tokotela nani makambo oyo ndenge ozoya boye mama ye Angelica Madeleine aseki alobi abebani na Carine te mais yoka sourire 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 wana bandeko elakisi Angelica Madelena aza sire na ye koleka kutu sirage aza mpenza sire ya sire koleka basire nyonso eleka Yango wana bandeko, soki Angelica Madelena abengisi ba charge, abengisi ba defenseur, atie ba polo wana, polo mosusu la baronne Carine Mokonzi, polo mosusu madame Angelica Madelena. Mpo ntango Miriam Mapula atunaki ye, sikoyo tobengo nani? Yaya, mama, madame to madame esili? Angelica Madeleine azongisaki, madame naza toujours madame. Alors soki atie bapolo kote oyo ya Carine Mokonzi, atie bapolo kote oyo ya Angelica Madeleine, Alobi, Napesi na moto moko moko 45 secondes ya pamba azwa deja tricot alata. Soki olati ya ngai elakisi oza na nga, elaki oyoyo olati la baronne elakisi oza na la baronne. Alors akonte ti na 3 1 2 3 top chrono 45 secondes ya pamba ya ko raisonner. Bakolata polo ya nani? Bandeko toyebi Carine Mokonzi aza icone, toyebi Carine Mokonzi mama YouTube, toyebi ma Carine Mokonzi ye mutu akela ba wana nyonso. Mais awa toza loba likambo eza realite. Angelica Madelena azali ya kokabwana na Carine Mokonzi. Azali sikoyo proche, très proche na bekelamu oyo Carine asala. Bekelamu yango mpe baza utile, toloba te ke baza inutile. Ba charge ba jeune wana ya ba bogar, ba fille wana ya ba belle fille, alors baza très important, basololaka mpe kitoko, balobaka mpe kitoko. Bandeko, ngai nazoloba te ke Angelica Madelena akotia bapona ye na Carine. Non, nalobi bongo te. Nalobi soki asali yango. Nazotinda pe te, nazopesa pe idee te. Po soki ba charge ya basi baza komituna bango moko, Carine Mokonzi na Angelica Madelena nakopona nani? En public, na kati emission elakisi bongo na couliste ntango bavandaka babeti boki balie bangolo oyo ya bandal to balie ntaba ubie liboka ngulu basilisi. Mbongo madame Angelica Madeleine atindaki balia nano esili te eza kaka ebele. En tout cas sikoyo ntango bavandi wana est-ce que sans camera babando tuna mpenza ke Carine Mokonzi na madame Angelica Madelena ngai nakokotela moto te non babando seka kaka bando loba muna yo bo ndenge nini madame Angelica Madelena na Carine muna kotuna oh gros bebe bongo yo moko bo ndenge nini Miriam Mapula yo mo ndenge nini Zini yaka nanu ta tozosolola boye yo sikoyo mo ndenge nini ekozala ndenge nini ndenge nini yango ngai papa robot nakokokanga monoko te etanke Angelica Madelena azwi mai akangi yango alingi eningana te alors nga papa robot na dindi na mai nga kutu na dindi te natindiki Sarah Tola adindi na mai mai eningani alors lokola mai eningani na kilo ya Sarah Tola bolingi nabakisa nani kisi njora non nakobakisa ye moko madame Angelica Madelena soki mai etika oningana nga papa robot nasukisi awa botikala malamu et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonne ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.